Liloba ya Nzambe bomo ya seko oya bakoko na biso ekotika la seko na kombo ya Nzakumba pona mokili mobimba matondo mingi na bakoko nyonso oyo ba mipesi pe bache bolingo ya bomoko pona okisa misala ya bakoko tope ya mvuluzi kimbangu baninga nyonso oyo bazukende mobembo oyo ezali lokola moral ya fortification pona mutu nyonso ayeba ete musala oyo bokesala ezali ya individualité te ezali misala ya liloba ya Nzambe oyo esengi biso tosala po toyeba ndeni ya kodevelope mobimba ya makambo oyo kokoma ngongele likundi ya bwanyana mayele atikelaki biso ntina yango wana tozala na bomoko tozala na bolingo boke mobembo mpona musala musala eleka na kimia tozala na botosi mpona tokokisa mokano ya musala oyo tokesala bino nyonso nde boke zamba responsable numéro 1 ezali kokondwa ye nde moto aza charge ya site aza mokonzi ya mutu te mais azali mokonzi ya musala oyo tozosala e na niveau ya travail tozali na charge général ya travail kokoluntala cela veut dire nasengi na bino nyonso bocha ekute pa na ye mpona kolandelaka programme ya misala ndenge abandi kopesa donc programme ya misala kuna moto abandi kogere yango na fonctionnement ezali kokoluntala pona encadrement ya évolution autozoluka mais tolobaki déjà na kati ya acte d'engagement ke mutu nyonso ake musala awozana responsabilité na ye donc tant bokoma na zamba bosala responsabilité ya baninga mususu o baza wana bokaboli batache bamisusu basimbi cuisine bamisusu basimbi protection ya bamateriel boce pe charge moko azala wana ya contrôle de façon chaque mardi asalaka contrôle ya bamateriel mpona tozalaka na barapport ya koyeba materiel nini ebukanaki mpo toyebaka vision ya koravitaye bamisala nyonso toza ensemble malgré nga aza mosika mais naza na confiance na bino nyonso moto akosa bino te ke o musala eza ya kipulu nde bokesa musala kuna boza bana misala ya kipulu te to mpe boza bana misala ya biso bato ya libanda te ezali tozofinanse mpona tokontinue programme oyo koma ngongela tikelaki biso bino mboza kuna bino nde mboza baresponsable ya nyonso to bino nde mboza lokola misu na biso bosala musala wana na bolingo vraiment ya solo na motema moko nde bokoti kokondwa malgré akobima mais akobima mpo azwa baravitaime ya budget oyo akomemela bino kuna na zamba mpona batransport oyo bokobimela ntango musala ekosila mais tokotika bino te tokozala na bino a tout moment na contact mpona toyebaka badifficulté to mpe bamakambo ndenge na ndenge oyo ebandi koleka kuna boyebi kokipulu nga moko naza mpe de zamba nayebi difficulté azamba yango tokosala nyonso mpona musala oyo ekei liboso nayebi ke musala ebandeli ezalaka mpasi mingi kasi tozobongisa bamakambo eza ebele mais totala nanu départ nde nini tokoevolue nzamba bakoko akosunga biso e bino nyonso oyo boza na kati ya participation musala oyo eza mpona lokumu ya liloba ya nzambe to mpe ya bamessager nyonso mais basali nde baliaka donc lokwa biso totie bolingo mpe bomoko ya okesa musala tokabwani na base te tosali mpe groupe na biso te mpona tokoma korevendike contre base base eza ya biso nyonso baadministrateur mpe baza na badara kuna bozala toujours mpe na botosi na bango ngai natindi mutu te amanke baninga kuna bobengaka bango mpe bopesaka bango évolution ya musala mpo musala wana mpe ezokese faire partie na bango mais biso tosali groupe oyo mpona clarité kuna eza te mpona togere nanu totalisa bango expérience de façon ntango bakomona sikoyo logique ya musala nde bango nyonso bakoya tokotambola ensemble donc oyo tozosala oyo eza toujours mpona kobongisa likambo na biso tonyokwami nango ntango molai koo mangongela alobaki messager lisu na litoi donc tosalela lisu na litoi totala tovandi 13 ans koswana kowelana tosisi nanu bitumba te tokomisi nanu bilaka yango na suka te mais biso tozala tobandi kowelana ça veut dire bakoko nde mutu bazokobimisa biso na bavitese oyo tobanda kolakisa babizaleli mpo liboso kuna ntango bakopesa biso bamakambo oyo nyonso ezala te yango omona mopepe ya nettoyage oyo tobengi na vtt ezokotambola ekosokola biso nyonso mpona tozongisa bomoko ya bolingo ya manso oyo batikelaki biso bozala na ekonomi ya bilia parce que nde bokoti wana malgré kokondwa aza wana rapport ya difficulté nyonso bowanda kozala nango charge luntala abandi kotinda kuna na niveau ya oyo tozokobenga kokondwa
pona ape sa biso pe rapport to ba pende ni to ko ravita rabino boza pe na ba charger musu baza kuna lokola kokolombela ça veut dire on sa les biso nyonso metoza na botosi ya mona vi ke boksa la organisation kuna ko lutala za deja charger a travail ko kondo za charger site baninga musu so pe boza na bangwana bokaboli ba tache o boza na ngokuna tous a déjà na ba liste on a pour na toyer ba on salaire mutu na mutu parce que toi ando travailler sur au salon ba groupe nyonso bando ko tazamba il faut mutu tout azana responsabilité pour na toyer parce qu'on est nini to ko agrandir développement et responsabilité ya mutu na mutu nzele za polele mvuluzi kimbangu azotambo na biso na mukolo lelo na bokei pe bozongi na musala mu pepe pe vya Kongo eza na bino pe bakoko batambo na mine lo ngopo na okusa mukano. Il n'y a pas de signes sur Bamona qui parce que Bamona est malaxi bison c'est là haut était bon moi il n'a biso lobi qu'on a biso et dans la carte misala sont au salinde tu refoutes un bas salaire puis tu rejoins ma botte n'a biso na charge au boy bakoko film wa kekele au soir na kongo nzara na libum mvuluzi wa mbokele yo yo mvuluzi wa mbokele yo yo wasala kisalu ya kimbwa mvuluzi yoyo mvuluzi wa mbokele kimbangu wa mboke kimbangu wa mbokele kimbangu wa mbokele yoyo wasala kisalu ya kimbwa mvuluzi yoyo mvuluzi wa mbokele Mvuluzi kimbangu wakanga masambu benadyo Kilumbu kimosiki beni sukula ntima Mvuluzi kimbangu wakanga masambu benadyo Kilumbu kimosiki beni sukula ntima Yange sukula mavanga mame sukula mavanga mame Ailwe ngisi wa munao yange sukula mavanga mame sukula mavanga mame ailwe ngisi wa munao watutu mangi muzulu mangi maoso matuvanga fumu zambize imu bakaka babanzi langa mvuluzi kimbangu kakwiza ko kwiza kaka kwiza Sambu nufulusu Kembo, kembo, kembo Zambia mpungu Kembo si wasulwa Kembo, kembo, kembo Vidi mkulu Kembo si wasulwa Zaya yoso kembe Zaya yoso kembe La baboba kwikila Zambia mpungu Tulendo kungo Kembo, kembo, kembo maweja, kembo si wasolwa. Solo se solo, nzambe ya bakoko na biso, nzakumba olengumu. Nzambi mpungu tulendo ya mbanza velela, tobele liyo moi mwa lelo. Mkolo ya yambo. Yaka na mpepe na ya peve ya Kongo, po na kukamba biso, elungona bakoko nyasu ya petwa, na nzele ya mubembo. Oye chamaki na mukano na bino ete lobiko na biso pe bomoi na biso kotombwa ma soki to tiembele la kaya kotombola misala pe bwanya na maele ya mubimba ya maso obotikela ki biso kombo na bino ekumi sa masolo na beli bino moyi mwa lelo na kombo ya koko mangongeli moko na biso likundi ya bwanya pe maele oyo atikeli biso bilenge yinda ya mbela bilaka oyo bokabela ki Bomila kisa pe bolata bakoko nyonso bazali ko sa mobembo onzoto botambwa na bango pwelele nzela na biso ezala pwelele bolongola makama ya mbalakata ndenge bolobaki ete na bolali pe bolamuki na biso bozali pe bipa nyonso tokotya matambe pokotya petwa mpona kimya moyingela na bisika nyonso oyo tozwami boyoka mawali bota na bino loposo moyindo nyonso kwa mitango molai Bobate la bana bino batiki bandaku na bango. Pona kutombwa lukumu pe kulakisa na mukili mumbaite bozalaka na bwanya na maele pe bozalaka na nzambe ilongo ya mbobo ya kapasi nde bochaki linongi na bino kati na misala pona kutombola mubimba ya bolamu ya bomo ipe ya bomo to bwalino. Tina yangwana biso tozali kolanda matambe na bino bakoko. Soki botiki biso
to zaine sika to kubomba na te nde to tie kombo na bino liboso pe to tie kombo na nguya nyonso oyo bolakisa ki biso nzambi mpungutu lenda mazavele la pamba te bolobaki ete elonga na biso na nyonso oyo tokosala tobelela kombo na bino pe to tia kombo na nzambe liboso boyakati na biso bobengana mupepe na mbindo oyo ekopesaka mbeba to pe ekopesaka bokeseni botonisa biso na bolingo ya solo bolingo na biso ya bomoko ya bondeko oyeba ndaki bino bako kobwa biso loposo moindo uta zamba ya mambenga mozinga biso na lukongolo ya bomoi bwaseko mpona kotondisa biso na nguya nyonso oyo bolobaki ete bokosopela biso bwanya na mayele ebele lokola mbula oyo likolo bokamba misala nyonso oyo baninga bakesala na kombo na bino bobebisa mayele mabe nyonso oyo ekozongisaka biso nsima bopesa biso nzungu kalu na nzoto bolongola bokono mpe bobebisa nyonso oyo ekopesaka bolembu bobebisa nyonso oyo ekopesaka bokabwane to mpe koswana bozinga biso na lizita kongola bomoi bwaseko na bolingo bwa bino oyo bobandelaki mokili bolobaki ete bolingo wana ekokabwana te pamba te ekangami na singa ya motolo na biso lokumu na bino bato ya yango oyo bondimai konyokwama mpona biso lelo oyo toyeba nzela ya solo oyo tokotya matambe mpona tokutana na bolamu ya mobimba ya bomoto na biso tobeyeli kombo na bino pamba te bilembo nyonso botikaki yango nde epesi biso elikya ya kotya kombo na nzakomba liboso mpona lobiko na biso mpe ya mabota na biso bolobaki ete soki tosali misala nde bokofungwela biso bizibeli ya mapamboli ya libela na libela mpona tozwa mikumba ya kobikisa mokili mobimba tolongola mabota nyonso mpe libota na bino loposo moindo kati na pasi ya nzala ya bokeseni ya kufa ya mbalakata bolobaki ete kati na bino na nzambe biso tozali mpe kati na biso na nzambe bomoko wana ekotambwisa biso mpona tokokisa mokano ya bileko ebele liloba na bino ezali nguya ekotelengana te lokwa mayebo na kati ya zamba kasi ekozongisela biso mokano ya mobimba ya maso oyo tobungisaki tobeleli yo mvuluzi kimbangu solo na mopepe ya pepe ya kongo na kombo ya kokoma ngongele oya na mopepe ya pepe ya kongo mpona kozongisa lizita ya bolingo ya bondeko ya bomoko oyo ye akangisaki mpona mbela ya bilaka na bino ekokisa mokano mokili mobimba ebika mpe esepela yeba solo nzambe moko ya petwa oyo abandaki na bino elongo tobeyeli kombo na bino pamba te bolobaki ete eleko oyo lobiko na biso ekomona na solo bootondisa biso na bwanya bwanya yango bopesi biso botemisa biso mpe bopesa biso bokasi na nzoto mpona tosala oyo nyonso botie na kati na biso bozali elikya na biso ya ntango nyonso kasi biso ozali elikya na bino ya suka oyo toye kotya mondelo ya kobengana mabe kozongisa bolamu ya kombo na nzambe ezanga suka mpona ebikisa mabota nyonso mpe mabota na biso nyonso ya mokili mobimba eyeba nzambe na nguya mpe nzambe ya solo nzambe mpungutulenda mbanza belela mabe na biso oyebi longola yango bakisaya biso malamu ya mingi koleka mpona tokokisa mokano ya mbela bilaka ya mvuluzi kimbangu ya mboka mwasika oyo bolobaki ete ekozala na pasi te ekozala na kufa te ekozala na nzala te kokoma ngongele solo tobeleli molimo nao na kombo ya mvuluzi kimbangu otambola na bilenge oyo otikelaki manaka ya bakoko olobaki ete manaka ngo ekosuka na nzela te yo moko kozala liboso mpona kopesa biso linongi ya solo oyo ekolakisa biso bisika kani tokotya matambe mpona tolonga bitumba oyo ekomeli ntango molai nyonso olakisaki biso yango tomoni tembe ezali te atako ebele batyaki matoi ya koyoka mingi te kasi olobaki ete mopepe ya pepe ya kongo ekokota motu nyonso mpona akundola bosolo mpe ayeba esika kani asengeli kotya matambe mpona totambwa na nzambe elongo okabelaki bakokobwa biso milona opesaki bango mabota ntina yango wana opesaki bango bomoto ya solo bayeba ntina ya milona mpe ntina ya misala oyo ekobikisa bomoto bwa bango oboyaki kufa ya mbalakata olobaki ete okeli biso na bomoi ya ntango molai pamba te na kati na biso nde tokolakisa etinda ya mobimba nao nzambi mpungutulendo ya mbanza velela oyo ebombami kati na moko na moko mpe otindaki biso kati na mokili oyo mpona tokokisa mokano ya mobimba ya maso oyo obombi na kati ya moko na moko otambola na bakoko elongo na mobembo ya lelo na maso ekolekela bango kuna na zamba na misala mpe na makambo nyonso obatela bomoto bwa bango obatela mpe mabota na bango na bisika batikali kombo nao ekumisama longisa biso na
bokasi oyo osalelaki misala na bakoko na biso oyaki kata mbulusukimbango uta lutendele nde tolakisaki bilembo ya mbongwana enene mpona kobatela bondeko oyo tongaki na bakoko bwa biso olobaki bondeko wana ezali ya libela na libela ekokufaka te kasi ekokokisa mokano ya bileko ebele liloba na bino ezali nguya bokomaki milimo mpona kobundela biso bobundela biso butu mpe moi bokabela moko na moko likabo mwa ye pamba te libota ezali kotelengana ntango molai pamba te tobungisaki elongi na biso epai na bino batiaki bokabwani ya bondeko oyo ezalaki ya biso na bino epai ya badongola meso kasi lokola boye kati na mvulusukimbangu bofungoli biso misu mpe bokoti biso na bozindo ya kokundola likolo nse toyeba bozindo ya mokili ya mosuni mpe ya molimo ntina yango wana biso tondimi ya solo ete mvulusukimbangu ozali mobikisi ya mokili mobimba ntango wana biso elongo pesa biso nyonso oyo olobaki na bilaka ya bakoko na biso ete ekotelengana te kasi ekobimisela biso nyonso oyo tobungisaki mpona toyeba nzela ya solo oyo tokotambola na yango mpona kolengela boyei bolamu ya bileko ebele oboyi bakoko fimbo kekele oswai na kongo nzala na libumu ivulule numala shuma shangu shima yami kafunga kami kimbangu ningi kukula yami kimbangu walingile azaitela yashi yuma yalingile kimbangu ningi kukula yami ivulule numala shuma shangu shima yami kafunga kami mvuluzi kimbangu ningi kukula yami kimbangu alingile ngovile koka makeke yuma yalingile kimbangu ningi kukula yami mala mvulule chilamina chami mala mala mvulule wayo chilamina chami mala mala mvulule chilamina chami mala mala mvulule wayo chilamina chami mala pinzoli ya bakoko mwa biso matangaki ntango molai okausaki yango na nzela ya moi nayo oyaki kati na biso mpe na bakoko bwa biso na nzela na sanza nde okabelaki biso bamama mpe opesaki biso mabota oyaki kati na bakoko na biso mibali na nzela na moi nde opesaki biso linongi ya solo ya kokundola mabombami ya likolo na se manso mabombami na se ya mabanga mpe likolo na bamai na bangomba mpe bipai na bipai tobeeli milimo ya bakoko nyonso ya petwa oyo basalelaki na bosembo nyonso oyo bazingi ngwende kibokonzi mwa yo balata biso nzoto mpe bazinga biso na lokongolo ya bomoi bwa seko mpona manso tokokana mpona kotombola elonga ya misala nyonso oyo bosalaki atako bana na bino bayinaki to mpe batiaki bino tembe na nzela ya makanisi mabe ya badongola meso oyo batiaki bokabwani kati na bondeko na biso na bino bakoko moi mwa lelo lokwa bozongisi bondeko wana bomilakisa na kati na biso mpona libota na bino mobimba endimela bino pamba te pasi moluti kasi bolobaki ete pasi oyo ekosila soki toyebi bino mpe tolandi matambe na bino matambe na bino ezalaki ya misala oyo ekolongolaka nzala oyo ekopesaka kimia oyo ekozongisaka bisengo oyo mabota ntina yango wana biso tozali na elike ya solo pamba te bozali liboso na biso botambola na biso elongo na kombo na nzakumba mpona mokili mobimba etikala se bongo oboyi bakoko fimbwa kekele totondo mpona nzakumba mpe bakoko bwa biso ya petwa oboyi bakoko fimbwa kekele oswai na kongo nzala na libumu totondo mpona mvulusukimbangu mvulusukimbangu ngele moko kati na biso oyo ayaki na bondeko mpe bolingo ya bomoko mpona kofungola bizibeli manso makangamaki na ntina ete biso loposo moindo tokutana na bolamu ya bomoi mpe ya bomoto bwa biso mpe moko na moko na biso asimba bolamu ya bomoto na ye na maboko totondo mpona mokili mobimba mpe biso moko bilenge ya kwato mibale oyo toyei kokoba yenda esika bakoko na biso basukelaki oboyi bakoko fimbwa kekele oswai na kongo nzala na libumu mokolo malamu nzela malamu mobembo malamu toza elongo mpona mokili mobimba.